Bonjour papa. Bonjour. Merci beaucoup to sepeli attaque no bourgmestre Juseka Dima bande ko balansi bana poto bana Londres France Congo Brazzaville Congo Kinshasa boyebi bourgmestre Juseka Dima na komina Kalamu auti ko postuler pe lisusu nde nazana na mopanzi na droite akoyebisa biso lelo to moni batu basangani belé basangani pona ni papa. Te batu baeto tika campagne na biso na maboko nzambe parce que nazali mettre à température circonstance tozali officiellement ko banda campagne Juseka Dima lelo ndo moni toke jamais ko banda boy ne tonga to banda liboso na okumisa nzambe et le reste c'est après parce que la campagne ali moment moko dur hein bitumbezaka physique te bitumamso ali pe spirituel. Alors, tu as besoin de Nzambe à biso, attendre na biso, abattre la biso, accompagner biso, ti na victoire finale. Nous moni lelo, tout ça la culture œcuménique pour nous comme Nzambe puis à partir de là on a banderole, fiche Juseka Dima na terrain bien c'est ça. Merci beaucoup papa Olobi Keno to comme Nzambe. Motuna moko to ko tuna yo po bandeko oyo balanda ka yo pe ba oba soutenir yo ba yebango. Est-ce que oza capable lelo soki batu ba voter yo lobi nango oko continuer ka ko sala batu ba doko soutenir ba orphelin ba orpheline ba veuve pe okuti penda ke non zele baby ndeti lelo tozo mona kisha César ko beba. Oza capable ko continuer ko sala ba dona. Je crois bien Nabota manangandenge wana ezate ke na osala ngo pona ba raison mo quelconque et puis d'ailleurs que tu banda campagne bandino na sala ata don penzata c'est pour dire que na banda osala ba don avant même que na ebe écouter na zaka candidat. Est-ce que pona osala don il faut zalaka candidat, il faut postuler. Tant déjà va poner un bourgmestre na okiko sala oyo ebungi nanga oyo koki nanga bourgmestre ya lo mona nazo bunda nazo sala na yango et tout ça eh bien ceux qui neti bato ba poninga bourgmestre et pardon député hein député tonga raté député tonga ponté hein député a pesa batuté comme ça la député légiféraka député votera mibeko. Et puis, ce qu'a voté Mibeko, il faut renforcer le contrôle. Député, ça la contrôle. Ndé au moninga lelo, c'est que moi je peux promettre pas la population à l'IKE. Tout ce qui est dans le Parlement, pour nous voter Mibeko. Mibeko y a bien ezali. Mais Mibeko on a oyoti lelo vraiment sentir que l'exécutif a mettre en exécution. C'est-à-dire, pourquoi? Parce qu'il n'y a pas un bon contrôle. Oui, mais député, ils ont un ministre. Ministre ITP Ali, premier ministre Ali, gouverneur Ali, mais ceux qui ont moni contrôle, il y a ma capacité dans le Parlement, il y a un moni banzélé Zokoufa. Mais le Jean-Claude a promettre que dès que Jean-Claude a commis dans le Parlement, son problème est binga. Je suis un bon parleur, on a renforcé le contrôle. Pour renforcer le contrôle, on a pousser l'exécutif. Basala, babungi, samboui qui est des bossous. Le chef c'est que moi on a encore promettre bateau. Mais ceux qui population moni mutumo quoi que voter ngai na kochela bino makadam, voter na tongela bino pont. Population, bo benganae. C'est un farceur, c'est un menteur. Il y a nos hommes mingi, ba vota bango. Les lois ba soni pour na zonge pas le même peuple parce que les discours qu'ils avaient tenus il y a de cela 5 ans 6 ans passés. Il y a qui discours moko mensonger démagogique. Les lots soka zongi a le peuple nin. Pour la qui peuple qui na chila bino balabala. Bon yango 6 ans 7 ans 8 ans après au tché balabala té ou la rasco peuple nin. Député Tongaraté, député Tchara Balabalaté, député Légiféraka, à voter à la loi et puis à contrôler la Kamakasi. C'est que nous merci beaucoup au Sekiko Lobayango. Est-ce qu'il y a comme conseil au Kokopesa na bande konoyo ba député? Ba oyo ba ko siéger na l'Assemblée nationale Oezoya, ton assemblée provinciale, to ke nekuna pona ko salela mboka. Mboka nous sommes RDC et na kati mboka to na ba congolais. Tous appelés na ba étrangers oyo ba pona République démocratique du Congo comme deuxième patrie na bango. Tous ceux qui ne connaissent pas pour la mboka. Et pour nous la mboka, to mettre en application
Moussala Oyo député à Koukiko Sala. Et ça serait une très bonne chose. Et peuple, qu'on vote pour un plaisir à voter. Qu'on vote pour un moulanga ya BRT. Qu'on vote pour un tricoté. Naebi milanga bière ou belé. Bah tricot que n'en parlons même pas. Mais si vous votez moulanga bière ou votez tricot, yo moko au creuser propre tombe na yo. Lobby ko finga mutute parce que malheur wana yo mo mutuluki yango. Je crois auto que la troisième élection dans Mboka Labiso. Première élection, deuxième, et ça leçon. Jusqu'au troisième élection, total la banane tout voter. Donc, on a lui peut-être que JCK di mana parfait. Personne n'a parfait dans Mokilio, à part Nzambe et Moko. Mais na lobby que peuple zala responsable. Yé battant on la devant urne, conscience ne ça là. Mais ce que le peuple toqué le système, on a JCK di Malegi président Toliate na pesi moi 1000 président tricot na pesi au tricot moi bière. Au côté singa voix, son nanga moibi na changé té. Son aza ingrat na changé té. Son amo bomimboka na changé té. Na okenele kuna pona bomamboka bien. Mais là on a la kosenga to yeba ko pona nani autre kocha. Et puis to yo kapé ba discours ya ba député na bazako ya na ba candidat député. So déjà candidat de pays ali bino bike no bo voter ngai na ko bongisa po ya bongolo bo benga na ye. C'est un menteur. Député bongisa aponté. Député à tongela batu cabine électrique té. Député pas chaka courant té. Et à luta. Ba loba député salaka nini oyotoko sala yangwana. Merci beaucoup Nabandeko wana boki papa na biso candidat na bino JCK Dima a lobby o yakoko loba mais mutuna mususu eza papa na biso donc to tuna à part nga bandeko pe baye ba peuple congolais a loba rango troke bino lelo surtout ba place bino bozo salela mingi tribalisme ce qu'on pona ni boza makasi ko salela ki tribalisme question na habité sur encore répondre ndenge nini JCK Dima za bourgmestre ça fait 13 ans. Il y a autant de gens qui ont été tribaliste ou bien tribaliste. Bon, pour passer à tribalisme, il faut retourner la question. Pour nous, c'est le tribalisme. Mais ce qu'on a, c'est la difficulté pour nous répondre. Mais peut-être dans le barrage que non, bon, tous là-bas nationalistes. Cela ne veut pas dire que je suis un Kassaïen. Mais cela ne veut pas dire que si nous travaillons dans un Kassaïen, non. So Kassaïen maïla ali capable na roboy poani parce que ça Kassaïen jamais na travailler naï mais ndé loko to boyinde ke o komi na cabinet na yo tie ya na yo leki na yo mwasi na yo bana na yo bananka si na yo babokilo na yo cabinet à famille là c'est pas propre mais ngala à travers la commune à Kalamu na bourgmestre na sengio yaka ya vérifier juste que ma travers là banani. D'ailleurs, l'entourage n'a pas de balou combien. Si je ne me trompe pas, vous attendez sous moko. L'entourage n'a pas. Donc, en tout cas, bon, ça ne veut pas dire que balou baba est incompétent. Il y a compétent Béali. Mais c'est un travail na je ne peux rien. Donc c'est ça. Donc il y a question elle bien pour nous poser c'est la tribalisme pour expliquer pourquoi. Et puis peuple pas mon âme. Merci beaucoup papa wana merci pour la réponse vraiment. Merci OK, merci d'accord. Merci. Okay. Merci na dada international Sakambongo jamais elema na mukolo moko babi moi solo la kitoko munoko sur la dollar mapeka sur la franc wana bon to tuko ka bourgmestre na bino JCK Dima ndenga lobi wa utikoloba to kota pe na kati to kozwa lisusu bilili ya kati dans manifestation o ekoleka na kati neto kozongo lisusu. Merci na Alain Dele journaliste intelligent babi Lionel Siasamba mokosolo kitoko si Jandongala dans les grands caméramens. Merci beaucoup. Tozo continue kaka. Bandeko te poser ma question bandeko o bazo soutenir JCK Dima ni ne sali que non bango va soutenir et à convaincre bango na nini bolom nini o sali la bango soit que non ba avantage ou des avantages de bandeko bako talisa biso. Bonjour papa. Bonjour. Kombo nani na komona nga Jojo artiste na artiste comédien na groupe Pilisi Boy phénomène sobi bon omoni to koti na makambu ya
excellence JCK Dima biso artiste tout apenda en politique mais ceux qui comme tu as face tout comme mon akeno zo senga biso pe to intervenir na bato oyo ba puyaka biso pe na makambo na biso o to sala kaya art pour dans mon na biso art pour kutana bato ba ida biso pena ba comédien ça difficile ming ba mi pesa ming na ba musicien biso pena ba comédien to la isolé on a personne qui tomoni mutu oyo alinga pe biso ba comédien nenge JCK Dima sala nga muke na oya swaka nenga za bourgmestre na no postulati mais atomoni ke non ala ba boule moko a bien ala ba vision moko a bien et surtout na jeunesse jamais en néglige jeunesse na yango biso pe jeunesse to kotika ete to lati makambango makasi to soutenir ye na moi effort o biso pe to ko sala pour et sala bien lobi pe parmi bato ba otanga na funa ye pe azala na kati ya liste wana na ba prix na biso pe ba jeune yango na biso to tiki nyonso tout mingi bazo ya kaka abima bamona e azwa kar akoma na mbongo anuire ba mususu mais na ba député mususu pe o bazo ya pe abaksa un plus ko baksa un plus wana ezali ko pesa mutkaka ba polo tene ba pesa ok 2000 te pour encadrer jeunesse pour les loso jeunesse ezaboué au kuluna pour jeunesse ça mal encadré na sibino pe boyebi mais toujours senga ata toujours voter to voter n'importe qui te pour lobby a comme na député allo na parlement pardon allo bana somba ba voix te aiba na dans parlement pour batu ba votanga que senga pe yo zongisa pour batu ya ozila pour nango na pesika ka funa mobimba JCK Dima botala yebi na postulaté 2006-2011 a postulaté ce n'est pas du aux ambongo mais tango ekoki on a to koti makambango to chaye poa to telema makala pena no senga makala eza pena base na ngamoko kasi na vandaka na osenga ke no biso tout soutenir JCK Dima au pena au bango. Merci beaucoup, merci Toyokio, merci beaucoup. Wana tozo continuer kaka na bande comme susu de ba hotel sabiso nini oyo ya mupia o bango ba gagner JCK ya solo Yesu anjali pour yo lobi sans moi vous ne pouvez rien faire to sengi bojalisi ya molimo na yo akamba biso du début à la fin nzambe tata to yeko recommander cérémonie nyonso o yeko salama awa na maboko na yo obandi na biso osukisa na biso moment ya exhortation totiki na maboko na yo prière pour les candidats totiki na maboko na yo pe nyonso o yeko salama awa ezala sena se ya mokano na yo lokola basali na yo to sangani nguya nyonso ya perturbation kat nesika oyo to rendre ngo nul et sans effet nzambe tata nyonso ekoleka awa na se ya mokano na yo nde le parcours et la Katia parcours tout peut arriver. Et dans le parcours, il y a des accidents. Dans le parcours, il peut y avoir des morts. Dans le parcours, il peut y avoir des pièges. Dans le parcours, il ne suffit pas il faut montrer le commencement. Et au commencement, c'est Dieu. Alléluia. Ce qui doit associer celui qui a existé au commencement. Dans le parcours, une prévision après sa solution. Que des gens qui ont commencé la campagne, mais arrivé quelque part, motoyango moka bandai campagne, a koufi avant le temps. Bateau basé pour soutenir rien, basali sous-souté. Et automatiquement penser et souki kakabongo. Mais nous avons pensé, il y a quoi associer oyo abandaka et asukisaka. Azali nzambe ya makambo oyo ezali achevé. Amen. Amen. Nazalaki quelques jours aux États-Unis, kosola moi moke, comment est-ce que bande comme sous ba arriva, ko réussir campagne na bango. Moko ya ba secret.
azala païen, azala chrétien, en comprenant l'importance de Dieu, na kati ya likambo alingi asala. Azala zo sambela te. Azo comprendre l'importance ya likambo oyo azo sala. Et Jesse Jackson azo loba, azaki noir, azaki rêve, azaki vision, et que un jour, makambo ekoki changer à l'image de Martin Luther King. La monaki Obama, un noir, a joué direction, il y a Moka, abandi kolela. Alobi o esala qui rêve, l'élo est comme une réalité. Parce qu'au début, nous avons su associer Dieu. Bien, comme tu comprends. Ibrahim, les autres voyaient les choses. Oh, ça a été un musulman. Aya orion de Biso. Parce que côté vraiment té, toko ça le sambo, 5 minutes après vous allez la moitié belé. Ibrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. S'il vous plaît, Sungabiso nous la message. Na poko na lelo. Tozo banda campagne lelo, gloire nzambe la taye. Muya nyonso mona tele me tozo longola yango na kombo na esto bondeli. Alléluia to bondela. Puissant de Jésus, comme il était cuit, faites-vous à l'Éternel qui sera fermé et à ses serviteurs les prophètes pour restaurer. Em nome do Senhor Jesus, nós acreditamos no Deus vivo, o Deus que muda a vida da gente. Em nome do Senhor, seja homem forte, homem abençoado. A partir de agora, nul ne se tiendra devant toi. Au nom de Jésus, nous t'inquiétons. Au nom de Jésus, alléluia. Amen. Victoire! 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 Dosi to banda campagne na biso parce que so to banda ngotene ba batondi boité mais officiellement toza komi pesa nde lelo na yango nazo remettre ba matériel ya campagne nanga tozo remettre to mona pe ba bandaki ba basalaki na ba jeu ce que to bandi campagne. Et puis Boboto
bita biloko se kobima tokokorige bato nyonso tu mingi balinga bazonga laboratoire mais basi badepensaki mbongo basuna mbongo te donc bandi biloko na biso ya mike na remettre moko moko symboliquement toza nango oyo eza babaji ya biso ya mike oyo eza affiche donc baaffiche kobanda lelo oyo eza baaffiche tobamba lelo na mire oyo eza baporte clé oyo eza banderole je crois banderole yango yango oyo eza pardon oyo eza baaffiche ya autocollant donc oyo eza affiche ya nini bomona baaffiche eza modèle mibale moko na tie boye mpona babino ke na tie nde boye nabi ke je resterai toujours à l'écoute de ma population. Wana eza ba inspiration. Bon moi on ba candidat mususu ba bimisa ba fiche mususu ba chef esko boye. Balandi biso. Mais bon moi on a cheboy. Na la kisike bota la place to kende. To utia be bota la place to kende. Touti boboto touti na place moko ba balabala toboka ba fulu premier di balabala yate mais to kende kuna liboso na avenir tokoma to bongisa oyo eza ba chapeau eza lango ebele ya omwe ba 10 000 ebele Merci beaucoup Tozali Sousouna parti ya je suis Kadima baza ande bako se présenter na mpanzi nanga ya gauche naza na Yorlan ande ako se présenter maman bonjour. Bonjour. Kombo nani? Yorlan Azebi. Merci Tomonio awa lelo na propagande ya je sais Kadima attaque no bourgmestre commune Kalamu oyeko sala nini pe ozanani. Merci pour la parole. Comment nanga Yorlan Azebi comme j'ai dit tout à l'heure, Naza présidente de la fondation Je suis JC Kadima. Oyo Eza fondation moko semi-politique, semi-sociale. Et notre autorité morale, c'est le bourgmestre lui-même, JC Kadima, qui est aussi candidat à la députation nationale et provinciale. Merci. Attaque non, député national, provincial. Ce qu'on a oublié, c'est l'organisation. Nini Malonga, Obozo Memilabato. Attaque non, maman présidence. Bozo Memilabato, Nini Malonga, Oyo Batu, Bautika, Attaque non, bénéfice, Namituna Bango.
Bon, la fondation Je suis JC Kadima est là pour soutenir nos candidats parce que le bourgmestre n'est pas le seul candidat de la fondation. Nous avons d'autres candidats aussi. Donc la fondation est là pour soutenir nos candidats, les amener tranquillement et sûrement dans les élections. Ça, c'est pour cette période. Mais en dehors de la période électorale, nous avons d'autres ambitions aussi. Nous sommes là pour encadrer les désœuvrés, nous sommes là pour aider les femmes veuves, nous sommes là pour aider les orphelins, nous sommes là pour entretenir le route de notre manière aussi. On fait les salongos spéciales, on fait des œuvres caritatives, etc. Merci beaucoup. Pour J'inviterai beaucoup de gens à venir s'adhérer à la fondation Je suis JC Kadima, qui est une fondation qui n'est pas seulement politique, mais qui est aussi sociale. Merci. Merci beaucoup, Anna Boki, maman présidente. Je suis JC Kadima, de toujours continuer. Membre Moussoussou. Bonjour, papa. Bonjour. Comment on Bobombela. Bobombela, Tomonio, je suis Kadima, Ozanani, Pe Nini, Oya Mutuya, Oyo, Omemeli Batu, Obaotika, on a Katsamito. Bon, merci, je suis le président de la fondation Je suis JC Kadima Bandal. Et on doit plus que représenter l'unité na prière à la réouverture pour la campagne pour demain. Pour la campagne Chikoyo. Bon, nous avons organisé ma propagande. Nous avons organisé comment? Bon, plus c'est ça nous à part entière dans la fondation. Et puis la personne en question a une personne morale qui assiste à la fondation. C'est pour cela que nous avons le main sur la patte pour aider la contenir la propagande de Zobanda. Si tu as est-ce que Boyebi est vraiment bien, Boyebi, je sais que du mal bien, Boyebi, Oyaza, comportement, Oyaza la rana, est-ce que Boyebi est pour avant que soutenir Moutou. Faut que Yeba o Moutou, Zakoyebe te que fasse un abambon bendengeni, Boyebi vraiment comportement. Bon, la personne en question n'a déjà autorité morale. Oyo assistera plus la fondation par rapport à l'œuvre sociale tout ça là. Il y a un monde plus pour ça qui tombe non pour bon mais plus pour la œuvre sociale de la fondation. Merci. Bon, on a prié Nzambe pour déjà lobby to banda campagne propagande normalement banda lobby. Donc nous avons 10 jours et pour te réussir bitumbo ya liboso. Merci beaucoup. Nous avons connu surtout au CPA na chance nza simo sale kinta bana gula fia mama fia catalogue mokonzinzi. Ba mona ngote merci na la patrona Dada International Sakambongo jamais Eliama na mkolomoko. Merci na Moïse Kiwanga, merci na batu onyo surtout ba CPA na nga trope ba obalinga ngate e bela bambote nzamba baksila bino belé. Merci lisusu na Alain Dele journaliste intelligent babi papa social. Merci na Lionel Siasia mobile solo kitoko na kata Londres na kata France nzamba bakisule belé apambola bina en tout cas bo s'abonner ma suivement na Dada International TV Dada International TV okuta bilo moko kitoko kuna onyo soto za na ngoposa okutango